Jantini Mobilamba Kanapeso Mokakoswa, Kanaza Douana, Buka Yango, moderniser Yango. Kabila a sali époque naïe. Objectif principal des acquis alternance politique. Pour sali passation des pouvoirs, puis la vision, il y a bateau ba koufa pour l'indépendance Yambo Kanabiso. L'impérialiste c'est pas PC à ça Koloba na célébrant. Tingio Pololo. Là il a recruté, il a PC idéologie politique, philosophie politique. Non. Azar honorable, un peu de respect. Photo ezali na bureau na ola to azar honorable. Alléluia. Alléluia. Bande. Nous s'abonner na RDC Monde TV officiel. Na kati ya RDC TV Monde officiel, nous kuta bagage zawana. Ba filme izawana. Ba musique yesolo pe izawana. Luratiti, sukulu rati. Nazu sepileti, nazu sepila kati. Sukulu s'abonner, nazu sepila. Nazu sepila, sokolo s'abonner te, nazu sepila te, nga mwanda, nazu sepila kate, mais sokolo s'abonner, nazu sepila, ah mama, nazu sepila, luratete, Seigneur makambo ezali, RDC Monde TV, officiel, makambo ezali, sokolo zangi, ah bilengi ya bwili ukuta yangu wa, ukuta yangu wa pemba di mama, nazu sepila, ah mama, nazu sepila, ayaya, nazu sepila, nous s'abonner, RDC Monde TV officiel Indousa. Émission Tombola Mungongo sur RDC Monde TV. Il y a les autres Abraham Menaya, mais notable. Il y a Ville Professeur Kinshasa, les grands gros. Il y a Selembao, Naye, Torobeta Maslo, Italie, Congo. En plus, ça retombe la Mungongo pour dénoncer ni les autres Congo. Naye, Torobeta Solo, Italie, Union Sacrée, pour reparler sur insécurité dans l'Est, il y a RDC, et Torobeta Solo. Na Matali, fermeture, il y a grand marché, il y a vite pour faire Kinshasa. Pour nous sommes pas un Chantini Mbaka, Ngobila. Mbote n'est pas grave. Mbote bandeko na ngai bapandisango na tombeli bino boye imalamu na village Sangolozaku. Oyo baza kobenga komine ya Selembao. Na ndenge bolongoli makolo bisika bino bozaki boboya koluka ngai poto solola poto tombola mongongo. Bayi mboka balanda biso bayi ba one ezali koleka na mboka na biso pe na kumisi nzambe tata na ndenge apesi bino mpiko bilenge okonzenga kwa bino botemi na nguya po aboluka biso basage ya république po atotombola mongongo pe na bandesu kopesa bino mbote pe na apesi bino matondo mingi bandeko na ngai bapanzisanga ndeko Abraham avant de continuer la vif décision à Bisso, pourquoi prenez les grands gourous de Selembao? Merci Mingi. Les grands gourous, d'abord la gourou secte. Au moni Mwandantemi, là il y a une formation spirituelle ici à Mongo. Alors le quoi ils TV, ils allaient Ngonga, Moena Sala, polémique Mingi ils été. Mwandantemi ils na 29e chambre, là ils na 27e chambre. Nakanisi ne mamvwemba nkosi soki aza kolanda ngai ebi ngai malamu mingi donc nazali gourou ezali esprit supérieur soki omeki kotela yango na dictionnaire okozwa biyana donc gourou azali mutu oyo soki atelemi bato nyonso bayokaka ye donc to côté ndeko Abraham parmi des hommes de monde d'esprit nayebisi yo ngai nazoloba na yo lokola ngai naobi na yo esengo eza na bato bandimaka soko yo ndimi ngai yebaki ezali bongo bobe bazali na tembe oyo ezali TV toye koluka te kotia na tembe po akopesa limemia na bana mboka baza kolanda nga bisika bazwami po ezali bongo émission tombola mongongo tokotombola mongongo na makambo ya nzambe te tokotombola pe mongongo na makambo ya bademonstration te tokotombola mongongo awa na makambo matali ekolo topesa oyo ya biso makanisi po mboka na biso ekende liboso. Bien. Tokokota directement dans le sujet de la rage d'actualité, fermeture à grand marché.
décidé par Ndeko Gentini Bakangobila. Est-ce que vous avez été wana Ndeko Gentini Bakangobila sur le premier la maman et na batata bateki na zangu? Premièrement, on apprécie d'abord merci na bana ya Kisasa nyonso. Au slogan au biso bakina to lobi ezali je suis quinois, j'aime la paix. Toboyi intoxication politique, toboyi manipulation politique. Bambate mboka na biso ezali na 26 provinces. Bato na bato bazali na ba province na bango. Oyo ya biso babengi yango Kinshasa. Mokonzi azali moko, le gouverneur le plus élégant de la planète Terre, Gentini Ngobila Mbaka, l'homme sacré. Pour na kopesa yo yano na motu na otuni ngai eloko ya liboso esenge bato basosola ezali ete mawa esaka bokasi ya leta te soko Yesu Kristo akufaka na kulusu mpo ndeko na biso Pilato azalaka incompétent asedaka na pression ya population na ntango wana na bamboka na bango kuna amonaka ete moya kokata likambo ezali te yango Yesu akufaka na kulusu. Or l'État asedaka na pression ya population te. L'État azali moto il faut poser ba acte bato nyonso batosa yango. Gentini Ngobila Mbaka na peso mokakoswa kanga zando wana buka yango moderniser yango. Pona nini il faut moderniser yango. Zando wana uta biso tozala bana mike ezalaki kaka bongo. Ti biso tokomi na mbulo ezalaki kaka bongo. Sika soki na zando wana okuta baza koteka bangi bato baza komela masanga ya makasi. Oda baza kosala makambo ya désordre, prostitution oyo epekisami na loi na biso kuna esalameka. Donc ezali bazambe za kokisa Kongo soni po lelo mokili na biso ezali mokili eza kolanda pe mikili mosusu mpona modernisation yango wana omoni mokonzi Gentini Ngobila Mbaka atelemi na mpiko abete il faut akanga marché central akanga yango mpona nini pamba te ye nde azali premier citoyen ya ville province ya Kisasa azali na projet de société na ye na vision na ye alobaki ete ngai na kosala politique oyo ekosepelisa bapoliticien te na kosala politique oyo ekosepelisa bana ya Kisasa yango moni bandeke oyo nani oyo leki na ngai ya Lingwalo na Daniel Safu leki na ngai Mukebai ata aza koba makambo ezanga po ndeko na ngai Mukebai soko otali elo ngai azali meme na armée bakozwa ye te pamba te azali na bopikiki ya nzoto te ndeko leki na ngai Mukebai lokwaza so ngai na temi na ene etumba ya bongo na kobeta ye mabe mais soko na temi na ene etumba ya makofi na koboma ye na makofi mais kwa tozali bayi politique tokoki kosala etumba ya makofi te tozali etumba ya bongo yango moni nayebisaka leki na ngai Mukebai ke makelele oyo atiaka wana biso toyoki makelele mingi na stade ntango Gentini Ngobila Mbaka azalaki mokonzi ya Imani makelele biso toyoki kuna oyo atiaka ezali na apport moko te yango wana biso tokosenga boye na bapoliticien oyo baopportuniste politique oyo basimprovise awa na Kisasa mpona koluka misolo. Gentini Ngobila Mbaka asedaka na bapression politique te omoni bato batondi baza kotala ebele batondi awa baza kotala baza koyoka ngai nakanti meme na zando nasalaki ba émission bato nyonso bapesaki ngai mokakoswa mpona koshite historique ya zando asa naza na bakiso yake kozwa epai ya baindien kuna balibania ye awa po adisa eba na mboka contrat oyo asali asala mpona marché central ezali contrat ya bondoki uta 1+4 contrat wana ezalaki contrat wana bana ya Kisasa babénéficie na yango te contrat wana ata wese na marché central ezali te contrat wana ezali contrat moko diabolique toyebi te asinyaki yango na 1+4 ntango bandeko basanganaka mpona kotombola ekole na yango wana biso bakinois ntango moto na biso Gentini Ngobila Mbaka moto atangi école primaire awa na Kisasa moto azali na famille na Kisasa moto azali na bamama leki bankoko na ye batekaka mbisi kuna atali contrat wana abeza na intérêt ya bakinois te po ti lelo asali moto atwaka mbongo na mazana toza na plus de 3000 magasins na marché central bongo ti lelo azwaka mbongo na marché central Ngobila sala eloko te yango toza koloba yango tomoni ke d'abord marché ezali salité il faut d'abord kokata contrat wana mpe kobuka marché wana bamodernize yango zando wana mawesaka bokasi ya leta te le 20 bakobuka yango mpe koremercie Gentini Ngobila Mbaka ndenge aza kolanda vision ya chef de l'état son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo oyo ngai naza kobenga ye monsieur raison bazobenga ye gouverneur fouter décision auti kozwa oyo akanga zando le 20 janvier awa po ani te réalisaki bapromesse oyo depuis confinement pendant confinement gombe akangaka zando ti confinement ezalaki makambo ya chef de l'état esika biso nyonso tovanda na bandako mais ye pa akangaka zando bokondo non il faut tolimbolela totombola mongongo bayi mboka balanda
mokonzi ya mboka nde azwaki mikano po akobatela bana ya mboka mpona bokono oyo ezalaki oyo ya coronavirus yango moi mokonzi ya mboka azwaki badécision ke bato bavanda na ile yango wana biso nyonso tovandaki parce que barassemblement ya 10 ti likolo ekoki kosunga te bandeko na biso bakolanda bautaka bamboka ya libanda soko baye na marché central wana ndenge ezali lelo bakoba ete bokakosola jardini mobila mbaka amodernize yango nzala biso te tobandi nzala nakini bopeto kuta eshua non bongo ya kokanga zando kokobisa ngo bolimbisi mwa moke kisasa bopeto gouverneur de la ville a échoué te ezali état d'esprit ngai yo bandeko baza kolanda eza likambo etali biso banso ta ndeti ndeko wana abwaki oza komona abwaki matiti na trottoir public ya l'état nyonso wana ezali bamanque ya civisme yango wana il faut toya d'abord na kote ya bato po bopeto nde ezali socle ya développement ntango biso tokotanga kelasi awa na baekolo ya mike mike na koko babengi hygiène bakoteya biso toujours bopeto donc bopeto ezali révolution ya mentalité oyo bacongolais manso il faut tosangana toloba toboyi mbindo bien est-ce que ndeko abwana vous êtes sûr kokanga marché central ya Kinshasa eza solution pour l'insécurité non bino ozali bapanzisango fo bozala na oyo babengi déontologie ya investigation bazali kokanga marché central te mpo basala assainissement non bazali kokanga marché central mpona komodernize yango na ndenge mikili nyonso oyo ya afrika ya ngele okomona bawinze na bango soki otali yango ezali meme kitoko na kotala nini oyo babengi yango bandeko ya baarchitectique bandeko oyo wana bakoyebisa bino ke marché wana ezali bamarché ya kala il faut baya epe bameka kobongisa yango mpona propriété ekota mpo kisasa mpe il faut moto ya l'équipe ya tika bilembo to ba iyo tala jardini ngobila mbaka mosala asaki to betela epe maboko bien na banzi tosukisi na makambo etali zando ya monene tozokota siku na maetali union sacrée ndeko avant menayem les grands gros esele mbao est-ce que donc compter na union sacrée yo take notable il y avait province à Kinshasa comme union sacrée ozokasi nini mpona matondo mingi na motuna otuni ngai omoni avana limbola yo nameka mpe kopesa mpe yangai makanisi kelasi batangisa bato mwindo surtout biso bacongolais ezali kelasi oyo soki na alphabet français a26 lettres moto kwa batangisa 26 lettres bachimiste oyo ya mikili ya poto ba 1800 basala balivre bato baza limité na baorthographe ya kala na lelo komona mondele azali komatisa mwa mayele na ye moke ti lelo bakoma na bavoyelle composé na yango wana ali koloba nini nalingi koloba ete union sacrée ezali mot français soko toti yango na lingala loko émission ezali ya lingala ezali lisanga oyo ezali bongo ya lokumu sacré ezali lisanga ezali bongo ya lokumu ezali lisanga oyo ezali bongo ya bosomi ezali lisanga ezali bongo ya sanctification donc mokonzi ya mboka atako alobi union sacrée biso bacongolais nyonso il faut d'abord kosoutenir yango union mpo leo toza komona division tokomona leo na mboka na biso même tribalisme ezwi mwa ampleur ya makasi koleka okomona esika oyo ya misala okomona moto soki akamati mosala abengi bandeko na ye ya mboka oyo ya ye ya monoko ya mboka na ye bango nyonso baye pembeni na ye mpo abasala makambo babengi tribalisme mosala moko kaka oyo biso bakinois tomonaka babelelaka bato eza mosala ya soda soko babi toza kozwa basoda okomona bilenge batelemi bakei ma place DGI SNEL DGRAD DGRK esika eza kozwa bato bayebaka te yango moni mokonzi ya mboka beti liboko na biso abi cette fois-ci faut union sacrée ezali plateforme politique te union sacrée ezali plateforme électorale te ezali lisanga ya bacongolais topesa mayele todénonce tobelela totombola mongongo toyeba nini eza kotambola nini eza kotambola te po etambola eza kosenga biso tosala nini lokola ndeko na ngai Fayulu collègue na ngai Fayulu koto ngai na bandi politique Fayulu azalaki na société civile bato ya société civile baza mingi baégoïste balukaka mingi baintere na bango
mais mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi monsieur azan de connaître de ko faillo non non ngaba na leader d'opinion leader ngala za leader d'opinion na oza bureau na ngai c'est d'appui ya développement auto vandia naza ko sala émission na public na commune ya Selemba naza ko bata matin na studio pona lo baté faillo azali de ko ngai na yebi utakala na conférence nationale souveraine faillo azali moto ya société civile wana biso nous avez déjà na makambo ya politique to s'adhérer na makambo ya politique na on a profité na pesa mettre ya mbote pe masumu de brende ayebi madame na iferi donc biso nous avez ba jeune to yete na politique ko luka misolo to yete ko luka succès to yete ko bato ba kanisa ke biso nous avez ba nzambe to yete na motema ya likunia te yango mona bino ba congolais nyonso faut ko soutenir l'union sacrée. Donc tout côté soutien total ya ndiko bom na union sacrée. Soutien total ya ba congolais nyonso. Lokwa ngai na vai na awa, ngai na vai na yo. Mais eza pasi. Place ngai na vai na yo awa, courant ezali pasi. Place ngai na vandi na yo awa, pouvoir d'achat ezali te. Place ngai na vandi na yo awa, ezali ba commune moko trapézoïdale. Mais grâce à union sacrée et que luka epe fongola mboka pour que mboka ekende liboso. Boko sanate, uta nzamba sala mokili mbala ya liboso. Lokwa na polomba mboka lunga mutuka kota bato ba mona mutuka bato ba mona chef de l'état na gouverneur na ye disciple valable ya Félix Tshisekedi Tshilombo Jandini Ngoblambaka waza ko s'adhérer pe à kota na vision le peuple d'abord pression ya elenge sawana donc to yaka na betando ikete pona lobana se pelisa bato la za Daniel Safute na za Mike Mokeba epete na za beleki na ngai pengete parce que populisme baleki baza okanja soko ya ye ko finga bato na itando ike soko ye ko loba biloba loba azo okanja ko leader te so to ye to expliquer to sembola to pesa makanti na biso po mboka ekele liboso. D'ailleurs, ndeko avant minayami ozomona te que union sacrée ezo s'annoncer déjà mabe awa dernièrement ndeko Bemba Katumbi bakutana na président Félix Tshisekedi et bakabona que des poissons pour na makanisi nyoko pesa na rencontre wana Bemba na 5 députés ndeko na ngai Bemba Gombo na 5 députés ndeko na ngai Bemba Gombo azali na poids politique individuel ye moko ndaza opéser si manaya ba bazate non ala 5 députés na be structure ngai na accompagner bato ngai na accompagner na 24 na ville province ya Kinshasa 24 communes na 12 députés au structure na ngai pesa mabo na kanisi yo za mwana na mona ga mingi ya toza ko bunda musana yoyo to peso no mokakoswa poza osango na volonté ya bolingo ya mboka na ndeko azali na sima ya caméra boza osala yango ndeko Jonathan boza osanga po mboka kende liboso nga ki directeur ya campagne ya Molière na Selemba mais nazaki na FCC Molière pas zaki na FCC ngai na sala campagne na Molière yango na bukini FCC to gagna to non Bosundoli Kabila pour union sacrée non Kabila tikali yemoko Kabila to ko tanga ki na makambo te artisan de la paix sénateur en vie mwana ya Bilaka les grands Ngunza président sortant Kabila asali époque naïe objectif principal ezaki alternance politique to sali passation de pouvoir pe na vision ya bato ba kufa pour na indépendance ya mboka na biso impérialiste ba PC atelier établi dans l'état congolais exact le quoi état de droit ngana le kana étandike na banda ko finga ba konti ba okanga yo outrage za ba infraction grave yango za ko mona biso ba vrai leader d'opinion pour biso to ba di politique mande po za na inote na kasi le loso otali photo yo ça li baisse na mokili mobimba ko mona ngai na ina ça wana po ngai na recruter ça bandaki na politique des commissions oyazali les appels chemin na aza artiste azaka net afingi motote asali eloko moko te aza osala chemin na ye mazalaki mambo ngai na recruter na PPR ngai yo nafandi naza koloba na Selemba tingi yo pololo ngai na recruter na PC idéologie politique philosophie politique non aza honorable un peu de respect photo ezali naza na bureau na ola tso aza honorable un peu de respect zakate pas honorable ezali titre glorifique ya respect ya kobenga bato mais député aza mongambo ya population malheureusement mosala bango ya député bango bayebi yango te uta totinda bango kuna nanu baya ko restituer bato matière oyo batraitaka na assemblée nationale te ti lelo population ayebaka te baza kotraite nini eza ne tout ezali faute na bango baza bato ya koya akaboli lipa akaboli sukali akaboli manga akei kotia pont aza trois politicien oyo na recruter ye na histoire ya vie na ye
tinga uti Congo central uti na kisanto aba Congo tango aya na inana on a cinéma oté abotami awate hein soko tali CV na ya abotami awate so so ba toto na pesu information na ya wa koloba na bato te na yeko dénoncer makambo po vie ya bato eko stable par rapport à vision mokonza mboka le peuple d'abord mais bato za kotangela ngai na histoire politique même ya cinéma bazalité pour ngai na uti il pèse plus que toi. Non, yondo kalisi na ga cinéma na ose émission biro na ngai boso ba bukawa na kanti oyebi okokosa l'investigation journaliste ça une investigation na 2006 moto na mambo Kabila na cinéma ngai 2006 tango baini ya Congo baini ya République baza ko surnommer Kabila o politique nambe boye ngai na bité na ko soutenir moto wana po vision les malamu soko to soutenir moto wana démocratie okota na mboka ngai mona na installer PPRD awa na commune ya Semba na 2006 tango wana bato mosusu ba kolona nguba ba osa bilanga ba na ba village donc pona ko chiter za kinga na bino za grand gourou ya Semba donc biso za bato to chaka pe na Semba yango mo lelo yo makambo ya kotumba pine makambo ya kosala mbinga makambo ya kuluna na Semba ezalaka te fleur wana ndesu ngende na ditaka na sisa yango to ça une émission na érosion te to ça na mbulungu te to ça une émission en public en plein air. 24 novembre. Merci mingi pour bino matériel na bino ezali ya kitoko makelele ya population eza okota te yo mo bateke batondi ya. Bien. Merci Neko Abraham Menaya mais les grands gros de cinéma. Notable la ville professeur Kinshasa. Toki directement na Matali insécurité. Na Matali insécurité na Est de la République démocratique du Congo. Yo tant que notable la ville professeur Kinshasa et puis les grands gros de cinéma. Mais Bengunza. Est-ce que au Kogi Kolimbo la biso badani baza à la base il y a insécurité pour les autres la République démocratique du Congo. Les impérialistes point faible ya ba congolais ezalike toyoka na kate soki mobulu ezosama na mboka point faible ya ba congolais ezake toyoka na kate banani baza komonga bato wana ezali lion te ezali léopard te ezali nguma te ezali nzoi te ezali baninga na biso bato oyo pe bazalaka na este bango nde baza koboma bandeko na bango baza koboma bango mpona nini baza koboma bango mpona biloko ya mokili nyonso ezali motema mabe ezali na yango te toluka magie toluka nini te bato babomaka bato kuna bato baza koboma bato kuna bazali mitema mabe batika biloko wana solution na ngai eza na kosenga na mokonzi ya mboka son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo mais ses raisons Fachi Beton a instauré l'autorité à l'état na ba base pas to mona muta oteka koni na ye ba rejoindre l'administrateur du territoire non bato musu na ba parti politique yango bato belé bazali ndeze heureusement ndeko Kabila bazanga la base il paraît non ba preuve ezalité Kabila azaka na amour à bato Kabila est père de famille azana amour à bato to kotanga susu Kabila te na makambo moi mobile ana sali mingi il faut que ce soit il faut apema azako mériter ba fleur to sangana main dans la main to silsa insécurité ko ezako réunir na est bato bazako sala ngo bato ya est botika motema mabe bato tout les chavi to komina suka émission na biso tongola mongongo ya mokolelo ya mbaki pona bino ndeko Abraham Menaya mais les grands gros de Sénégal notable la ville province ya Kinshasa émission oyo bokolanda ngo sur RDC Monde TV un média en ligne oyo ezosala fierté à RDC partout dans le monde. Donc aussi on a nos chers internautes pour s'abonner massivement à la chaîne RDC Monde TV. Émission Obesamaki et pas inangai moko moi na mboka moi na Congo Raymond Kunga et puis na sema ya machine ezalaki moi na mboka ndeko Jonathan et puis na réalisation puis na rédaction et c'est maman qui papa Adrien et tout le monde ni bala sima bonne suite de